Ngo yakukuta na bino bande kubalandi ya Canal Congo Television bino babalanda kamingi penza lokole ya Congo sango ya biso ya lokota ya Lingala mbote pe matonde mingi bipai binse bozuri baku ya kulanda biso utakinchasa engumba mokonzi okolo somme ya Congo tokofungula sango ya lelo pona kuyebisa na bino te mama Eve Bazaiba zome bongone tuka ya chopo mingi penza na basoko pe wapi akenda kikosolola enongo na bana mboka Fabrice Ngudi Kanzinza. Ministre d'État, ministre de l'Environnement et Développement Durable, Mama Eve Bazaiba Masoudi, Azwami Nabasoko, et Sikawapi Balekaki Bongo na Koponaye, pour la cause de la Molobelia Banamboka, na Kati Assemblée Nationale. Eve Bazaiba Masoudi, Bomo Mesano, Ayambe Makima Lamo, et Paya Banamboka, Babayaki Bele, Lokolambumaya Zero, Naribongo Yamai, pour la Koyambaye. Natina ena alekaki bongo na kotambola kilometre misato na makolo mpo ya kosolola elongo na bana mboka baiba ponwe mbala misato lokola molobeli wa bango na kati ya Assemblée Nationale na territoire ya Basoko bokeboye pai ena bozele bongo na ntina ya kopesa melesi na bandeko ya Basoko ndenge basepra kopona ye tiale kabongo na kozala molobeli na bango na kati ya Assemblée Nationale yango mpe zele bongo libakuli nzenga zele kopesa na ye makoki ya kozala na kati ya mbula matere yekulu na ebonga ya ministre ya environnement pe développement durable mama Eve Bazaiba Masoudi aye na misala o ezele komonisama na misu ya bato banso mpona kokokisa bilaka biya pesaka na bana mboka na boye na nzela makoki maye mpenza mpe ya malakisima ya pesaki misala ya kobongisa mpe kotonga balabala misiri bongo kobanda na lisungito pe ya pi technique ya société Fodeco bosengeli koyeba te kilometre 15 ya balabala oyo esangisi Basoko pe ya Liwasa bazale bongo kobongisa yango population na buka kito tia mer na boko oyo bakakinga atambo na kasi se pedi na pesa polete basala yo ko kusunga biso nyoso population mboka Basoko. So la kwa polona tona te. Bebe biso to li developmento. Kwa ka ito ba mama to sanka ko to sa ni to mi mama la yango la ko to ndi na esengwa. Amo nge ta ni to ndela ko manda na soko ti yango ni to pe si na si ya ko na la mo. E pa yesusu kilometre nkama moko na tukumene ya Basoko pe ya Limbongo yango pe ekoleka na ko bongisama. Bosengere ko yeba resusu te ba kilometre 13 ya ntela o ya Basoko pe ya wina wina siri bongo ko salema Eve Bazaiba Masoudi alekaki ko tala na esengo mpenza lolenge kani misra nyango mizali ko tambola bana mboka batonde samene esengo pona ko mono te mwana na nzere ya mwana bango misra kitoko boye mizali ko salema yango ezali elembo ezali ko tali sabotomba mitope development mpe désenclavement ya Basoko lokola mama Eve Bazaiba Masoudi ya lobaki yango ye na yawa na ye lokola ministre d'état na ye lokola moyi Basoko soko ye lokola moyi Basoko ebongi otosa bakonzi ya mboka bazali ya bosimba ete territoire ya Basoko etonde same na esengo mpona mwana na bango malamu oyo abota oyo azele kosala misra kitoko oyo azele komonisama na misu ya bato banso lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana mokolo malelo banzenga tupeli de jeunes ya mouvement de libération du Congo MLC na bokambe ya mwana mboka Aldarish Luboya bazalaki bongo na masolo kasi mpona koyeba nini bango balobaki George Libenge azalaki wana pe aji maloba ya moko sima na mosusu toyoka bango ndeko camarade à la riche à Ebisibiso que awa MSC va kutambola lokola bafumi hein à Pesibiso moi lité ya moi histoire mon anecdote ya mokambi fondateur ndingine ya bani kotala rengi ni for ma fumi etambolaka alors oyo et permettre nga nazala toucher zanini bafumi ba tambolaka bango mokote mais deuxième élément et ça discipline na bango et ça basa discipliner ko landa ligne moko et ça na armée te basa la discipline mais élément très important et ça solidarité toko ça la sans ko kanisa mutu to za na yete toki to za wa toki to ko lingi ko ça la loko moko oyo ko même un changement ya mutu ya na société na biso il faut to ye ba yete et ça musala ya moko na moko donc na il faut na ozala responsable ya moninga na yo
Donc, ils ont enseignement, ils ont résumé, ils ont été à l'homme, ils ont permis de saisir, penser, de idéologie pour le parti MLC, ils ont fait ça. Monsieur Dariche, le coup, la président national de la Ligue des jeunes Nabiso, a été vraiment manquant, mais il y a un peu de Zali, en ce qui concerne liberté en Bokanabis. Vous savez, notre pays jusqu'à présent est toujours sous occupation. Alors cette liberté-là, Zali n'a pas plan nios. Zali sur les plans politiques, sur les plans économiques, sur les plans militaires. Ce que je peux dire, la chose la plus essentielle, Onganakangi, Zali comment s'auto-déterminer pour la Kozala comment libre dans tous les plans. Toya on appelle le président de la Ligue des Jeunes. Pour que tu aies le lingénie ou le bisotoko, kamba, structure nabiso, yaba étudiant. Et nalo, n'appelle au yo président de Ligue des Jeunes, à Bingibiso, awa, de te répondre n'appelle nae, pour te baké, lingénie toko kamba, structure nabiso, ou benyamin na pombo, ya académia MLC. Ntina yali kiteli ya bandeku ya UNICEF bazaraki na yangu ilongo na bapanti sangu yangu mba mokonze Kinshasa izaraki penza nini tulo ndabulewa sangu mongongo mbimba bakundoli lelo mokolo mwazo misanza ya mwambi mbumo ye mokolo motali bongo kukundula bilenge ya mokilimo Afrika jone Afrikan de l'Etat Civil mpona yangu buwe bakate na linandila ya ministeri ya anterior babaki bongo na kubongisa mululu moko epai wapi basangisa ki bapanzi sango po na kolakisa na bango litomba ya kopanda sango koyebisa na baboti baso sorantina ya kokomisa bana na buku ya leta oli bakuli yango balekaki na kotali sate omolongo mobimba bato baike penza tope bana ebele motango milioni zomi na motoba tope 16 milioni ya bana ya mubuku kobanda kobota makino mibumu itano kati na molongo mobimba bakomami kati na buku ya leta kati na bango ebele bazomi na mokili mwa Afrika ba yenkombo na bango na buku ya leta ekozrakate na ekolo Congo Democratique na kati ya bana zomi motoba bakozraka na kati ya buku ya leta te na boye basenga kina bapanzi sango te baleka na kulendisa likambulie mpo ya kosonga baboti na tina baye bana kokomisa bana babango na buku ya leta bosengeli koyeba te onte ya mululu mwango responsable ya office national d'identification de la population onip na bokuse oyo azrake longo na bandeko alekaki na kobwa kambela po na kosenga na bato banso te bayeba na kososrontina ya likambo etali kokomisa nkombo ya bana na buku ya leta yango ekosalema na nzela ya identification ya bana ya babotami mpe bakopesa bango acte de naissance oyo kozale longo na foto ya mwana oyo auti kobotama nyoso oyo zele bongo na ntina ya kulendisa makoki na ntina te bana bayeba na malamu na mambi matali misala ya leta lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana boyebi yango malamu mikolomisi ya posa bande kubalambi topesa kabino sangu ya mutuye tulakisa kibino uta ebandela ya poso pona yango na kati ya poso ya tulakisa kibino ndenge mini mwana mboka Jean Bamanisa Saidi moko ya bankumu na kati ya Mouvement de Libération du Congo MLC akenda kibongo kotika kandidature na ye na biro ya Sena pona kubole bonga ya rapporteur Georges Dibenge Babuli kende ki kotika nkombo na ye pona kowele bonga ya rapporteur na bureau definitif ya Senat ya République démocratique du Congo mwana mboka Jean Bamanisa Saidi moko ya bankumu ya Mouvement de Libération du Congo MLC lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo moko lomwa lelo Jean Bamanisa Saidi ya kende ki mpenzate azraki longo na mwana mboka Jacques Longwana pe Cedric Ngindu et l'ongona ba militant, pe ba militant, ya lingomba ya Mouvement de Libération du Congo. Koko manabango na palais du peuple, et sengo izraki makasi, loko la bilili bizali kola kisa. Toko
Jean Bamanisa Saidi, Azali Moto Oya Kokimpe Abongi Pona Kofanda Nebonga ya rapporteur ya Sénat. Monsra Kitoko ya Sarakati Nekolo Congo démocratique, Mingi Pentene Tuka ya Kalaya Oriental, Nangambo ya Chopo Pei Turi, et Zere Bilembo Oye Zere Kola Kisate Ebonga ya Sénat, Ebongi Solo na ye. Tikatebe sanabino te uta mokolo malobi moleki kino mokolo malelo, bato motangu zombi na mine basire bongo kope san kombo na bango, pona kowela bibonga na kati ya biro definitif ya Sénat. Na boyeto koliki ate, Jean Bamanisa Saidi moko ya bilombe ya Mouvement de Libération du Congo MLC, akozala moto o ya kolonga, pona kofanda nebonga ya rapporteur ya Sénat. Ce qui m'a kamboma se tambole malamu penza, mokolo ya zombi ya sanza e yeto zare na yango, bakole kabongo kobongi sa maponami, pona kozwa bato ba eba kokamba biro definitif ya Sénat, ya ekolo Congo démocratique. Mpona yango, totombele na Jean Bamanisa Saidi, moka kozwa, lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toti ka sekona ngambo ya Palais du Peuple pona kolakisa bino sasa yapi bobenda ni oyo koya kikati na bakombata ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS et Tshisekedi Tolanda. Putulu ya mateki pe makala matikala ki mokolo mwalelo na Palais du Peuple siège ya Parlement ya République démocratique du Congo. Matalatala e bukani e panzani lokola bilili bizali kolakisa. Likambo oye sere makisi mayanzanga ya mokolo mwalelo. Ba militant ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS. Bandungwana ki na Palais du Peuple na ntango bakenda ki kotika kandidatire ya mwana mboka Idriss Mangala oyo azraki investi lokola kandidat président na poste ya président ya Sénat ya République démocratique du Congo. Kokoma na bango na Palais du Peuple, bani ya UDPS bandungwana ki. Ntina na likambo. Boko bandeko bayaki elongona Jeko Beya. Basusu bazalaki na mwana mboka Augustin Kabuya, secrétaire général ya UDPS. Oyo bandeko ebele bazali koboya ye. Kokutana na bango na Palais du Peuple ebendaki matata. Bitumba ekoyaki na kati ya Palais du Peuple, tala ndenge biloko ebebi na kati ya Palais du Peuple. Pona kozongisa makambo nyonso na molongo, esengelaki na bapulusi ya Congo démocratique, babeta masasi likolo, oyo babengi na lompoto batir de sommation, mpona kopanza ba militant ya UDPS et Tshisekedi. Makambo oyo esrami mokolo ya lelo, ezali makambo ya mpasi, makambo ya soni, pona lingomba oyo esimbi yende ya kokamba mboka. Nyonso oyo, euti likolo ya kobendana, oyo zami kati na UDPS et Tshisekedi. Wapepai, boko bandeko balingite Augustin Kabuya, ako kabongo kotike bonga ya secrétaire général ya lingomba ya UDPS. Epaye susu, bandeko bazali nsima ya mwana mboka Augustin Kabuya, oyo balingite te Augustin Kabuya alongwa ne bonga ya secrétaire général ya UDPS. Kobendana na bango, eboti mbuma, Palais du Peuple, batalatala mapalangani, soki bapulusi bazrakate, toyebite soki makambo yango lingaki penza kosuka boni kasi tango bapolisi bayaki kozongisa makambo manso na molongo bosimba ete mpona kowela ebonga ya kokamba bilo ya Sénat bato bakomi basato Idriss Mangala Samalukonde mpe Jonas Mukamba Kadia Tanzemba lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bopela na poso ye ba mama ya Mouvement de Libération du Congo MLC bazaki bongo ne sengo ya koyamba mokambi ya bango ya ngumba mokonze Kinshasa zaki wana na ngambo ya district ya Mo Amba polo na mboyo bwanga zaki kune longo na Claude Lola Kinyamba. Na bosenga ya kolukate tango nyoso lingomba ya bango ekende liboso bwe bate ba mama ya lingomba Mouvement de Libération du Congo na ngambo ya ngumba makondi Kinshasa bazali kolala pongite pona kotalisa te mokolo maposo moleki boko ba mama ya Fédération ya Moamba 2 na bokambe ya mwana mboka Pelagie Loposo ba kibongo na koyamba mokambi wa bango ya ngumba makondi Kinshasa mwana mboka Fifi Likunde Mboyo
oyo azwamaki o esika ena na boko ba mama ba bazwami okati ya lisangali azali kokamba ele kwazo ki maloba boye bate mokambi ya ba mama ya MLC ya federation ya mwamba 2 mwana mboka pelagie loposo atalisa ki lolenge nini lisangali ya bangoli zali kotambola peli susu akobaki na kotalisa mikakatano miye bazali na yango yoka lokole to réveiller ka ba mama na biso nde ba kozipe baye et pe sa courage na ba mama que to tambola bisa na biso to ko se décourager te to zali na ba jeune mingi pour tous na mwamba une fédération il y a université de Kinshasa banine ezali mingi ba jeune ba silisi bazala chômage bazali be ba ko aspirer pe ba ko lande la idéologie à partir na biso ba lingi ba servir au sein du MLC pour ba servir mboka na katika ya MLC ya wana ko yala ba mama mobilisatrice ba mama beya na pe se remercier mingi ba mama ya genre ya ya nini et pe si courage na bana na expérience que ba yebi que na bana na 20 ans et comme 23 ans bana pe ba yeba ndenge ya ko avancer njoka nde ye moko mokambi ya ba mama ya MLC nguma moko ni Kinshasa fifi likunde mboyo asuki saki na koloba boye tant ces activités ezali solo na motuya ya koloba ke tozo redynamiser parti na biso to kosilisa ba fédération na biso nyonso ya ville ya Kinshasa to bandi awa na fédération ya Mwamba 2 toye koyeba effectif réel o ezali awa c'est-à-dire présidente na équipe na ya 21 personnes mais aussi les ba présidente communale et ko aider biso pour na base de données parti mosala oyo to bandi awa ezo kene na ba fédération nyonso pour na kolaksa ke il faut to koma na niveau koyeba na ville ya Kinshasa toza effectivement na combien de mamans oyo basangana kana biso na parti donc ko pesa chiffre réel ba ya ba membre na biso fidèle deuxièmement après élection to mona ki ba mama ba lemba ki mo mingi to ye penza ko la musa d'après message ya mama Koimafuta atinda biso penza musala na esale make ba mama ba yeba que élection ya 2028 tokobanda kumsa na ngolelo po esunga biso na 2028 yango descend à liboso to sali yango awa pa mama présidente fédérale ya Mwamba 2 mama Pelagie Loposo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. C'est un grand mouvement de libération du Congo, Bemba Kate Bande, que les 5 Bengami, Bemba Dynamique, Bemba Chilobo, Bango, Bazra qui a beaucoup de Bango, pour y avoir Tongo, la politique et le Congo démocratique, Tolanda. Banamboka yali sange bengami dynamic bemba chilobo bazalaki na likita ya mbalakaka na interfederation MLC mpo ya koyekola na bozindo maloba ya mama Olive Lembe Kabila mayalobaki likolo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo vice premier ministre ministre ya transport voie de communication pe désenclavement mpo na dynamic bemba chilobo maloba ya molonga ya moto oyo bani ya Congo démocratique bazalaki kobenga ye Hitler ntango azalaki kokamba mboka etali si polele lokuta monene oyo azali na yango mpe yango ekoki kosala te justice elandela ye na nzela ya maloba na ye Olive Lembe Kabila abimisi maloba ya lokuta mpo ya kosala te bana mboka bayokila ye mawa mpe babosala mabe manso basalela bani ya République démocratique du Congo. Dynamique Bemba Chilobo balobite maloba ya Olive Lembe Kabila lakisi polele motema mabe pe likunya bazalaka na yango epai ya Jean-Pierre Bemba Gombo oyo mutu na ye balukaka yango na ndenge nyonso ntango bazalaka na ngbende ya bokonzi nzoka nde babosani te Jean-Pierre Bemba Gombo azalaka ya mbote bango bazala mpo na Dynamique Bemba Chilobo bayebisi na mama Olive Lembe Kabila akanisa fausse commune ya Maluku oyo ya Kasai na nzela ya makambo mabe basaira kaka mwina sampo liwa ya Floribert Chebe ya mpe Fidel Bazana Armand Tungulu Rossi Mukendi mpe Therese Kapangala kotala makambo oyo nyonso mama Olive Lembe Kabila
asengela kinde ko senga bana ya Kongo bolimbisi mpeko lela epa ya nzambe na tina te a Petro alibota na emo bimba na mbindo nyonso bazali na yango. Dynamique Bemba Chilobo, basengi na mamo Liv Lembe Kabila, peli botela yemo bimba te, baye bako balo lalo lemo na bango malamu mbala yansima, soki balengi kotanga nkombo ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo Zambi, le wazalendo de bayi moto, bako tiki na bango nzela te. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Dynamique Bemba Chilobo. Toko soki sansango ya bisi bande kubalande puna kula kisabino. Lulenge kane boko bana mboka ba mipesa musala ya kusala mafuta ya mbila. Pole na mboyo bwanga. Mafuta ya mbila ezali mafuta oyo eko sunga kabana mboka. Kusale la natango ya kulamba pe kusala makamondenge na ndenge. Naboe bapandi sango bako baki na kokende netuka ya Congo Central. Mingi penza nengumba boma ipe wapi. Beba kibongo na ko sola na boko bana mboka engumba ena beba zala kana mosara ya ko sala mafuta mbila wana bana mboka baye bakobaki na ko talisa mikakata no tope risque e bakokuta na kana yango nzoka ndemo na mboka mosusu na ngambo na ye akobaki na ko talisa bisale libie biko sunga kabango pona ko kata mbila yambo ya kokomisa yango mafuta na boye toka bana mboka baye ndenge babeta kilokole moko sima na moninga mingi kopi yango to sala ka na uti ko kata mbila nazo proposer na sala mafuta do yango zongo tuzaka na kafoyage tel makopi yango misale za te biso ba tu sans kafoyage donc boye ka tozo vivre ndenge na kata yango ndembo na ko papa yango apres quelques deux jours na lokoti yango apres na meme yango na machine ya mafuta do to tokisa yango nano tanto tokisi apres to dingisi na tono wana to sala ka mafuta apres bimi yango mafuta. En tout cas, ce qui est commun, c'est que les gens ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Awa na misala na biso oyo ya liboso ezali ba elements oyo tokoki kosalela musala ngo ba elements ngo ezali ba machete et puis ba serson oyo tosalelaka tozalaka un peu difficile pona kozwa yango po tozana biso na balage tozana makoki mokote mais vu que tosalaka kaka na mwa moke wana tozwaka yango ka tosalela mamo nyonso ba famille ezato ana basi na banda kubana bon tozoko ka ko ezoko ka kosifir biso te par rapport faso tozo salela yango tozo senga epana bango soki makoki ekozala po na biso basunga biso po bapesa biso ba elema oyo ekoki kosunga biso na musala oyo po esala matrefa facile. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Matonde mingi pole na mboye bwanga pona bilili biye yango nde sukisi bongo maso tulengela kipo ya bino mokolo malelo. Matonde mingi na Moro Njambe, matonde mingi na Fiston Atunga, matonde na Fabrice Ngudi, Kanzenza, matonde pe na mwana mboka Giselle Etoko Ekuchu akambaki sangu ya bisha mokolo malelo na kombo ya bango banso na tombe na bino penza kimia bobote pe bondeko umabota mabino botikira malamu.